Est-ce que vous prier, vous recommandez moment où il y a le Lobananzambe, na loboko nanzambe, asunga pesa la grâce, tout sambeli la combo na Jésus. Fanda na muke ya mama na biso ya mwana ifala témoigner leka o ba ina papa Israël. Shalom église. Na yeko tato la bonene na Nzambe asalelinga bikamo na bomo inangai. Toke mama. Na bali na 2000. OK. Ko banda 2000 wana na zalai ko bota te. Ko banda 2000 azobota te. Tolanda s'il vous plaît. Nazobota te zaki ba problème na libala mibali pe bazela kate mupaganu. Ake aluki kiliane mususu abandi ko bota ba. Ngana fandi na ke hôpital. Basalinga ba opération o myome ba échographie ba hydronioso ba salaki epesa kinga eloko te. Na yeko koma la 2008 na concevoir. Après 3 mois zemi wana ebimi. Tango bakie ko sala ngai kiretage na sima na ngonde pasi bandi libumu pasi libumu moto libumu pasi. Tina ba 2009 na komi ko senye. Nazo senye toke na clinique universitaire. Ba ekolo bake naza na cancer ya matrice. Na 2009 il faut balongolanga matrice. Na lobi naza na ngana mbongo te. Mobali aboya na yengai akopesa mbongo ya operation wana te. Na vanda kakaka na fanda po azobanga leta. Na fandi nazongi pe na ndaku na ABC a réagir te. Akoma yikolo bananga sala noki okende ko luka place ko kufa po ngala zana mbongo ko kunda batute. Ngala lobi na ko kende pa ite to vandi na yo ça fait 9 ans to luki mbongo soki na ko kufa yo kaka mtoko kunda ngai. Na koma iko fanda wana na zela kaka na kufa po akunda ngai na place na ko do cercueil. To yeko koma na 2010 nazo senye kaka malade ye makasi na konzi. Moninga moko yeko tala ngai. Mado alobi na ngai yo zala kama makasi na losam. Kende nanu naseka kalimbelembe okende ko bondela Nzambe akoki ko sunga yo. En tout cas bandeko na sukaki. Baboyi yo uza maladi, uza na mama te, uza na papa te place akokende ezate. Na koma iko talela ka Nzambe. Na vanda kana Mariano na veni Mompono 45. Na zalaki koya makolo banda kuna ti église. Na kutaki na 2012 wana tozalaki na fin na 2010 na décembre service moko 40 jours ezaki na église. Na bandi koya prière na bandi koya mtayambanga mala liboso papa ngandu. Na zoya ti orienté nga na groupe 4. Na komi koya na zombela mwa bakisi ya clean word kama malembe ti na tiki ko senye. Etika ka ba chaleur ba moto mena yaka nanga ka lusambo na yaka lusambo. Toyeko kuma la 2011 na moni ndoto a liboso tozaki na kati ya salle 4 personnes. Ba pesi biso to sala examen. Policier moko mtazala ki surveillant abandi ko souffler nga ba réponse. Ti moto aye ko sa correction abengi ngai, atali ngai, abi yo zwi ba po ebele bondengeni. Ozwi ye ba banda lelo bandi ko tanga na université. Na surtout ki ezala ki ndoto. Na bondeli. Na kovandisa serviteur ndengeni nazane lo côté. Na kovandisa musali Nzambe na kopese nini. Na vandisa moto te moto pe alandela ngai te na bondela kaka Nzambe po nga moko na yaka makolo. Na kosala nini natalela kaka Nzambe na bondela kananga ka Nzambe. Tango toyeko koma na 2012 vers la fin. Na loti wana preparation bazo sala nani. Na loti tozawa me komi hôpital. Nani azo sala? Papa zotongana no premier balcon oyo. Okay. Biso groupe 4 tozaki na service na likolo kuna. Na loti awa to community hôpital. Awa na se bambete hôpital eti likolo. Papa ye alati pinda bilamba ya ba docteur. Azaki pena batumisato ba infirmier bazaki pena bilamba ya ba docteur bakoti. Ba bandi tour de salle na se awa ti ba matina likolo akomi place nga na zalaki. Na mbeto na nga ya hôpital. Ayebisi nga pesa nga fiche na du fiche na pesi. Afininga na libumu. Alobi na ngai obiki. Nazo signer sorti na yo me avant bima il faut ofuta banyongoza nango. Ayebisi pe batomisa to azalaki na bango. Nazo signer sorti me akobima te po ya si abiki avant bima il faut ofuta banyongoza nango. Na surtout ke ezalaki ndoto.
na kumisi nzambe na bi okosaka te. Natali nazaki na nyongo na groupe 4 ya $30, na église ya $20. Na bandi ko bunda na makasi ko futa banyongo wana malembe na $8 na ekotia na $5 na ekotia ti na mars ya 2013 nde na sisa ki ko futa bangagement na ngai. Na fandi tu to koma na 8e mois. Na fandi boye na Monique na regrette. Bon nzoto pe na zo ka bien te. Na ebisi na lobi nga na regrette me na zo ka nzoto bien te. Aseka na ndenge moko ko sakana te. Abi mobali na ngai. Alobi yom tozozela no liwa sikozo lo bo regrette kasi nini zemi. Eza de menopause za la kalokwa zemi. Ngape la fandi na ngai na cheka na motema ke na koti na nga menopause. Na fandi pe na menopause na ngai. Premier mois, deuxième mois, nazo ka bien te loko moko ye ko telemanga awa. Na mela mai mabe, na sala boy mabe. Na komi ko sanza, déjà na komi na 2 mois, nazo sanza na tuni peye. Menopause ngo sanzi saka. Ya lobi ezala ka lokola zemi, mais zemte. Na fandi na eko tu na na komi pe na ngaka ko fanda na ebika menopause ezalaka lokola zemi mais zemi te. Na fandi tellement ko sanze leki na bite na tuna nano infirmière moko azaka na ngambo na biso na tuna na kienda expliquer na lobita la talanga za nga maladi mais na Monique na regrette mais nazo kaka ndoto bien te ko sanza mobile na nga lobi menopause ya lobi bongo ya sa kota menopause po e bandenge menopause sala alobi somba teste na sala yo teste posuki sape nzambe te ake na wano komaki na âge nini naza na 42 ans lelo naza na 45 ans okay asombi atali bo alobi madoka sime oza na zemi nabi naza na zemi abi oza na zemi esalinga émotion nazongi na fandi moi pe na beta lisolo pa mona menopause ezate na fandi kana lisolo nanga pe na motema na fandi zembe kokisi 3 mois tango kokisi 3 mois afandi akutinga na zolia po akaki neka kutia kilia ayaka pa nanga kaka par hasard akutingai na zolia atiepe maboko abandolia abandolia na moni atalinga lobi misu na weza lokola mosi azobanda zemi sika nga nabi yo nga naza na menopause msu menopause ndezo sala bongo alobi te nga naza mukolo mosi soki azobanda zemi misu na ye echangeaka nga pe na beti na nga lisote nga nayebi na nga pete nga pe nayebi makamba bazemi te po na zwango te toye kofanda lobi te tokende na no kote échographie tokende na clinique de femme et pas docteur Vanga autai kokufa na kote échographie abisinga oza déjà na grossesse il y a 12 semaines na lobi naza na zemi yepe alobi quoi nga na lobi siko kwa nini alobi naza na zemi il y a 12 semaines quoi lobi ni afandi nyeti alobi te docteur nzambe azali mais bino na clinique bolobaki ke ya kobota suti foka balongole matrice po azokufa docteur Vanga alobi siko to sala ni to contredire nzambe zemi ezali to landelande zemi mais kol na ye eza pete faut sala recyclage basali pe recyclage na silisi na vandi 4 jours na zongi ndako balandeli zemi ti ekomi 30 semaines docteur alobi faut to opérer yo po to sauver mwana po âge eza déjà avancé mwana koki kokufa na libumu basalinga césarienne babimisi mwana ngo yeyo kombo na ye ma vie éternelle ma victoire nzambe alongisa ngai nzambe apesanga mwana na sia cancer na ndimaki te nga kobota nzambe andima kosalela nga bolamu yango papa merci nzambe nalola pambola ye. Amen. Amen. Je crois que c'est un miracle. Et c'est un témoignage. Oyo muto ujiskitete. Donc, bi moko ya nzombo le soir. Et koti pena menopause pemba la moko.
Nzamba consolé. Kalipena mwana na vie na ye. Ce Dieu-là existe. Au moins, l'église est un hôpital. Ah. Makambo ya guérison, makambo ya kobota wa tonini, to forsa kate. Asolola na pasteur te. Lelo nde na mona ya lubi papa na bombi Petro. Na bande uluka kaka nazwa ofrande moko wa munene pone ya oloba mezo kangama te papa. Ti mwana pe azo oma titala age mwana komi. Na komiko se reprocher, il faut na témoigner. Maman, est-ce que bongo o témoigner za condition il faut l'offrande à munene? Et bon na kanisa il faut na moko wa munene mais na bombi trop nanu muke na zioy na yena témoigner pour mwana mwana. Na ya ipo na cancer balungu la matrice mais na komi na mwana. Cancer angopeza asuste. Pe mutu a diagnostiqué cancer, docteur a pamba te pauvre docteur Vang. Ça docteur a pamba te. Avec tous les signes, on devait amputer matrice. Amen. C'est que c'est Dieu là, ce qui peut s'allier confiance. Pour échouer. Pour maman ya échoué. Na kalembelembe koya ya kalembelembe échoué. Yo zo lingo échoué pour nani. Oko échoué pour nani. Na raison ni. Amen. Il y a encore un cas, il y a une maman. Et c'est que même le lobby, ce qui t'a permettre. Azana un jeune garçon, bayaki na ye, azaki obela genou, vimba, baleba peke za cancer. Wana amoninga lelo, alobi période mu utosa service à guérison na zo. Ba 2000 ombia wana. Nde jour na sambele ipona mwana wana. Fallait ba atelokolo. Lele ba zongi na hôpital. Na ibiseke nda ba référer sur examen wan. Dès ba référer ba trouver que ce n'est plus le cancer, et la tuberculose osseuse. C'est la maman là elle est là. Afin de obtenir. Je crois qu'il doit être dans la salle. Et ba soignant les lois na sa mukolo za bien. Donc on les a bien. Je crois que demain donc au moins ce Dieu là existe. Et dans la dans le silence, puisque nous on n'a pas besoin de faire trop de bruit, comme si on veut s'attirer une gloire, mais gloire est à Jésus. Église est quoi de la tête boutou mo yetonda boy, ils ambassadent la tête. Batu yoso bazaba zobate. Baya lelo baya alobi ba monek le côté boutou mo bazaka wa. Non. Chacun a son témoignage. Mais toza suko na mboka moko ya confusion, wezo sengela ke suki nzamba sungio, il faut témoigner pour édifier les autres et aussi kolengisa mutu musoko de la nanda qui hésite à pousser na pe. Donc nous devons maintenant témoigner, pas seulement même pour toi, olengisa pe mutu moko à cause de la peine pour manetio. Ce que pousser nzamba pas opambula yo. Parce que c'est témoignage édifier batebele. Namo ya édifier batebele. Les témoignages édifient. C'est pourquoi aux hommes, les gens sont prêts même à monter des témoignages et fonder les ministères sur des témoignages pour attirer les gens. Amen. Mais de vrais témoignages existent, de vrais miracles existent. Tikan Zambé akangula yo apé so miracle bien. Pe basali na Zambé a solo na mboka na biso bazayi belé, open Zamba zo sali la pe bato bazo bik. Tika église bik. Église toujours ne pone ubungisa mutu te mais koluka solo ezala établi. C'est ça. Zamba pambula mutu moko. Tozo le kanali loba na Nzambe. Tema na biso ezali le renversement des hôtels. Tozana petit et les hôtels de famille.
Et dans les hôtels de famille, Tobandi, premier hôtel de famille, ezali l'hôtel de coutume ou de tradition. Amen. Alléluia. Et je crois ce qui nous a asungi na kati ya hôtel de tradition na koyeko rifepe elo umukwa mukeko lobela sur les hôtels de religion. Les hôtels de religion, mais les hôtels de religion, les hôtels de famille, les hôtels de coutume. Mais il y a des religions où ils allient en même temps hôtel de coutume. Amen. Parce que j'ai reçu une famille aujourd'hui. Bande kusuki na vinzamba salio grâce. Okutana na makambo nzamba bien. Ya propre ya ndengo ya kaboy. Depuis au banda na biso. Depuis au fanda na biso. Umona bujite. Umona bazo sokola mutute. Umona pratique mu ya kubomba mate tosa lelo mu ya na cachette te. Faut kumisa nzambe. Et tout s'est fait à la lumière du jour. Et Dieu aussi agit. Il faut que ça zambe. Et ça n'a pas besoin de souffrir. Pas besoin de souffrir. Na yambi famille moko. Ba utimbuji mai. Surtout dans la province, na même Kinshasa, dans les milieux périphériques ici. Même dans la ville, il y a des choses. À l'obbi, ba para mutu ba même qui ba une église, ba para ba une église. Église bazo sambela, bazo bengango. Église ou Abankambwa. Si ça existe en Moujimaï. Ça existe hein? Dans les Kasaï. Donc l'église à Bakoko. Bangambo, ça dit les coco. Église à Bakoko. À lobby, ceux qui babandi pateyi, si babandi prière. Pasteur ndem tozo pesa ba requête. Azo ba telema. Par exemple, ceux qui osent amutu ya manyema. Prière eza ozol banini. Bino bakufi nyonso ya manyem botelema bobatela bana na ngai botelema bobatela libota na ngai nde prière faut la musaba kufi osenga babatela yo bino bakufi ya alobisko bon limbisa alors la famille ils sont des bakwaka longe bayebisanga papa biso pasteur balobisa bino bakufi nyonso bakwaka longe jukai bafu bakwaka longe la maidi kujana donc c'est ça la prière donc faut le bana bakufi batelema. Amen. Alléluia. Donc prière mobimba pendenga to za belela moto kweza te wana skweza telemisa bakufi batelema batonso bakufaka la famille baya basimba yo ndezo bakufi boya bolamuka bolala te botelema abi papa nde prière bisoto bande osala. Et chose grave bande obebisaka ke lero tolangi mateya hier seulement ba bengi ba parana bangu na kasai puji ke tala makampasera zote boy ba para ba bengi pe bana ba singi bolimisi balobi nyete balungwe église wana na bise bana bosali quand même musala na pas bise bangu boy bise pasteur semble pour le biso depuis peu tozo na bilo on tozo mona clarté prière mobimba les gens vont s'adresser aux morts, les gens vont réveiller les morts. Amen. Alléluia. Maman n'a pas somo au kufa. Il n'y a même pas 6 mois. Dans l'église. Elle venait de Kanang. Azalaki na soi-disant église na Kanang. Église ezani bakenda na cimetière na pasteur. Bazozo mabela cimetière. Pasteur esko ya pesi mutu nyonso fwa kangango na mwa liboke aya chena mutu ambeto. Pona kusenga uzo protection. Et si quoi église wana, ceux qui basent na veiller sur ça, bozo c'est l'échange ya basi. Donc veiller ça ya ba marié ya ba couple. Ceux qui osent na moi cité ko yete po yo ozo ya ba tu ya yo azate. Alors ba couple ba ye bufanyi na moi sino fanyi ti bufanyi bosili bufanyi sila passer à côté à salle prière d'ouverture ici après botelemi mwasuna yo opesi muninga pe azuya yo tebo kabole tiso ibino nyonso bokokani esele ale babomi mwinda veye bandi bo veye ti
5 heures. Non, mais une maman sérieuse, une maman je vais papa, à lobby, nde vinanga mobimba. Même bana na bota oyo, na yeba atesuki bangu nyoso baza mobali na ngai. Izaba mabela cimetière, ba veille aya o changer donc toujours soit à lobby ti lere ekoli makasi. Siko lemo yemo upe pasteur aye na ndaku aye osambelela bino. Papa bimili banda, pasteur otuno na chambre, sena veiller. Quand ça y est, on sait le prière de protection. Albi vi mobimba. To ba mikolo hein. Abi ke prière tina bana otobota to ba yebike nde makambo to sala. So mwana no pa koli yepe jour ya ba célibataire pe ya mibali ba ina ya basi. Donc veillez. Donc, biloko ya bongo au Congo ça existe. Na troisième millénaire. Mais c'est la sorcellerie. Na mo ya lelo. Mais au Congo tesko moto ya utina biloko. Aya fanyi sko l'église là. Bataille yote. O se repentir te. Basalelo musalamu ote. Lorsque quelqu'un est en Christ, il est devenu une nouvelle. Quelle créature? Qui t'a dit que toi tu es en Christ? Toi, tu es à l'église, mais tu n'es pas en Christ. En Christ, être en Christ, c'est quoi? C'est être dans la parole de Dieu. Christ, c'est la parole de Dieu. Du fait d'être au sein d'une église, ne veut pas dire être en Christ. Au Kofanda, on a une fausse interprétation. Bandeko. Et dans la biloko babenga église, mais ils ne sont pas des églises. Donc, comme un hôtel de religion. Ça, c'est le diable, hôtel mobile. Mais, il y a religion. Vous n'avez pas connu les églises comme les églises de Diallo. Diallo, c'est une église. C'est purement coutume, purement fétiche bunganga. Amen. Alléluia. Il y a une sœur qui m'a donné aussi un témoignage aujourd'hui. Elle travaille ici en ville. Je ne sais pas si elle est là, elle va le manifester dans Souka. Elle travaille ici en ville et pas Mundele. Alors, patron naye, pour naye, il faut bimana sœur. Sœur a beau ya lobby papa et comme on dirait face à face, boufara à faire, donc il faut na bimana yo. Ça me remananga de na lingité. Alors, puisque patron, on me piéger na bambong. Des fois, comme un bon belé, à sa nette à boire qui n'a assez, n'est à côté à poubelle. Après, c'est comme un bureau, vous savez, à son soin de l'automne. Laissez les autres, on va penser au niveau Cambon. Mon père, c'est le patron, au quoi ici, bon. Alors, Zaya Ngaite, avec tes Zaya yo pour bureau Zaya yo. Comment vous dites Zaya Ngaite, Zaya Ngaite, bien Zaya yo. Alors, ce que Zaya yo, tu n'es pas bureau na yo. Patron aussi. Alors, patron a voyagé. Patron a yé. A bengié. Alors, il y a bengié hier. Mais toi, pourquoi vous avez fait? Pourquoi vous avez na balabala, vous faites mutu mubimba, moi ce qui tobo, vous avez na balabala, vous avez na bisna baba. Oh, mais na balabala non. Parce que moi, je vous jure devant Dieu, là, il va témoigner. Je te cherche toutes les nuits. Dans ta maison, je ne te trouve pas. Zombongo yangoy, olukandako, garantie, olukandako banda ulala nandako. Je vois comme si tu n'as pas de maison. Patron, on a comprendre. C'est vrai, naza nandako. Mais nala amikolonyos na veillé. Pourquoi na veillé? C'est pourquoi ngana zoluko nandako toutes les nuits je ne te trouve pas. Ozala wapi? Habite en église. Alors bilere ya bimi, patron azobenga koleka na ya musala. Azobeke sala tout. Zwelanga kombo mwana mwasi wana ya mboka. Parce que je ne connais pas son nom de famille. Zwelanga kombo na ya famille au Pesangai. Même ma patrie a kombo à famille na ko zoyer. Et je te donnerai montagne au Senganga. Koleka pa yebisi oh, mais patron zo kombo ya mboka ponani. Donc c'est-à-dire que à lukiye na boyazite
so azolu kombo a famille abisu azui kombo a famille ozoye c'est kombo pesa na puissance le nom de famille et peut-être c'est rango za c'est de la et puis elle est où cet homme il doit être dans la salle azali bande to azap sembola olobo obo. Amen. Ou soit c'est qu'elle sera à la veillée. Donc, c'est pour vous dire que ma prière est toujours là. C'est sérieux. Mais Mundele, c'est lui qui boit des actes Mundele, s'il vous plaît. Hein? Si koyo, après ça, il y a salaire, il y a salaire. A bloqué ça les pone à contraindre soit au pesa nanzoto parce que ce qui n'a zuyo nanzoto te soit à l'okotambongo yiba mbongo azo piéger force yeka à cause de son étoile ce qu'il faut yeba kombo ya mboka. Amen. Alléluia. Toujours dans la Bible, telema likolo. Actes des Apôtres, chapitre 16. Toujours dans le verset 16. Toujours quitta. Acte 16, 16. Actes des Apôtres, chapitre 16, à partir du verset 16, nous lisons au nom de Jésus de Nazareth. Amen. Comme nous allions au lieu de prière, une servante qui avait un esprit de python et qui, en devinant, procurait un grand profit à ses maîtres, vint au-devant de nous et se mit à nous suivre, Paul et nous. Elle criait, ces hommes sont les serviteurs du Dieu très haut. Et il vous annonce la voie du salut. Elle fit cela pendant plusieurs jours. Paul, fatigué, se retourna et dit à l'esprit, je t'ordonne au nom de Jésus de sortir d'elle. Et il sortit à l'heure même. Ça veut dire que la délivrance, délivrance, là où il y a un mauvais esprit, il faut chasser les démons. En mon nom, vous chasserez un point entré. Je t'ordonne. Monite Paul 5 huile d'olive. Topakulaye, milimabe lemba. Ebimano. Ce sont des pratiques qui ne sont pas bibliques. Toko tele melango. Ataba tobazo lingate. So il est là namboka na inchas. Le Dieu de la Bible a sali grâce que voici le mazal beaucoup suivi. Ce n'est pas parce que voici le mazal spécial. Dieu a trouvé que il a aussi un message où il faut débattre. So in Zamba trouve que message na biso na tina te. Zamba linga pese biso audience te. Mais ce qu'il est l'autre zana audience, bazola nde biso tina bakonzi. Zamba trouvé. Zamba muto asala kango. Cause audience is effort wa mutu te.
C'est Dieu. Tanga Bible, papa. Les maîtres de la servante Bakolo mwasi, bakolo mulimu mabe. O ba cheki mulimu mabe pa mwasi wana. Bandeko. Mukilo zomo no ezana batu. Bakuka matamalaji bachona nzoto. On dit le maître de la servante. Si cette femme-là s'était retrouvée dans cet état-là, il y avait une équipe de gens. Nde bakamati demo, balambi demo, bachena nzoto. Po bande ko ya ye via bande souffrir. Po ne intérêt na bango. Bakochi o malaji na nzoto. Oye uti na nzambe te. O mate na ba opito okita. Mais batu bazo solo ba jewan, baza quelque part. C'est pourquoi namukili fungula miso. Qui t'a dit que toi tu es malade? Ce qui m'a moi luka nzambete, balinga bakate matrice. Go cancer, bakati pe matrice. Pe fina ye, akena mabele simba mwana te. Quand la prière ya konjima n'importe quoi te. Quand la prière ya konjima n'importe quoi te. Ce qui balobi boyo o munganga nda lobi. Munganga za mutu. Mutu akele yo za nzambe. Zamba ko salerere te. Dans la Bible, les maîtres de la servante, maîtres de la servante, situation wana, bato ba cheki mwa swana na condition wana. Ndengo tambula banene ba chona condition ozobika lelo. Dans la Bible, voyant disparaître leur na tango ba l'espoir monike de leur gain, intérêt na bango. Bisika na badeko lela, intérêt na bango bungi. Omoni biso mutoko sepele na biso na inchasete. Parce que ma tête biso tozote ezobungisa ba intérêt ya bato. Ba intérêt ya bandoki, ya ba occultistes, ya ba magiciens, ya ba faux pasteurs. Quand ils trouvent que nous touchons à leurs intérêts, ils disent ah tolinga ayete. Na kipaka ngote. Suki yo linginga te zamba linginga. Pe kinchese batu balinginga bazai bele même les bandambo. D'ailleurs, pe eza impossible mukili mobimbeli nganga. C'est impossible, c'est impossible. Même Nzambe batu nyonso balinga yete. Kambe même il est le créateur. So nga j'ai intérêt, j'ai besoin que tout le monde balinga. Pas balinga wana bakoki. Pe mukili ezo kende liboso. Ba pe balinga nga Nzamba pambole bino nga pene linga abino. Ah, pene linga abino. Tanga Bible papa. les maîtres de la servante, Bakolo mulimu mabe. voyant disparaître l'espoir Na de tanga leur bamonika gain, intérêt na bangwe bungi. se saisirent de Paul et de Silas Basale nini? Bakangi Paul na Silas. et les traînèrent sur la place publique devant les Bien aimé, ba magistrats. prière tozana ngusiko na ba Mateyo. Et dans na niveau même bako bengano na place ofanda. Na musale ko le problème. Na famille bako bengo dépôt ya l'église ya baluba wana. Okoma na yo nganga. Tout le monde est clarté. Faut aller le bien au simba major zokos. Na minute on est bangisa yote. Comprendre que ba intérêt na bango déjà ils ont touché. Na zolo baboy. Oza mannequin ya famille te. Ya o ya yo vi yo ko balate. Ba cholo ko la mannequin. Ozo la bango mibali ya mbongo yela bango bambong. Yo botate o tangisela bango bana. O me charge ya batu mususu. Oza mannequin ya famille te. Oza loba oza mannequin te. Nzamba ko sala ke un jour. O simba o ya yo mwanda. Azonje mamena bien te fanda na se. Fanda na se. Ça mannequin ya mutute. Frère, même ndengo tambula abo. Oza esclave ya mutute. Que toi tu es là que pour produire pour la bande qu'on a yo et que yo ko simba mwana te yo oza stable te bakosi. Ko sa machine a pondu te ba chana wenze ponyika ka pondu jamais. Oza ke la mu ya nzambe. Il faut un jour o jouir paix na mukili oyo. Na droit nyonso mutu pe sengeli a jouir na. Konji mate mutu songolo haka mate esprit moko fanyisa na nzoto na yo. Ya umata ko kitaka lelo malaji lobi malaji zamba mona yo. Lelo malaji lobi malaji. Ti wapi? Il faut un jour nzambe na lo na telema na vie na yo. Pe akotelema na église on nzamba kotelema. Nzamba kotelema. Omoni problème pèse au banque sabato ça que lorsqu'il nous regarde bazo omoni
biso toza nanu makasi toza nanu na aja oselela nzambe na kolembelelo te. Quand les gens regardent bien aza nanu makasi boye ti wa nde bato bazobanga. Moi je suis encore fort, soit pour dormir dehors, soit pour gêner. Je parle comme Caleb. Hein? Je suis encore fort, soit pour sortir, soit pour rentrer, soit pour combattre. Hein papa? Je suis encore fort, soit pour combattre, soit pour aller à la guerre, soit pour sortir, soit pour rentrer. Et j'ai encore une équipe forte derrière moi. Au moniteur, maman a l'autre habillé en médecin avec 3 infirmiers aussi en boubou. Tous soignés. Amen. Pena ebisaka basali komiko sate. Makambu spirituel peut-être zo comprendre en côté. Tu es ce que tu es, les rosana biso. Quand tu te détaches de nous, tu peux régner pendant 3 mois, 6 mois. Mais suka moto na biso kolungo po ezaya yote. Oui. Ko bimina alliance. Bimina alliance. C'est comme un fer à repasser. Une fois il est débranché. Et tu as une moto. Si tu as une moto, tu peux repasser par là-bas. Mais si tu as après 1 heure, c'est fini. Obimi to fabriquer musus. Obimi to fabriquer musus. Ezana basala nzambe obima na kati ya banjimi oyi. Oyi yo nano yebite. Enjuri ba ufande pe na ba ichi oyi. Ba ufande pe na sima. Ba musupe ba ukoma ba membre ya omission. Na tango ba papa lemba ba membre ya omission. Bino bo ba serviteur simple. Des fois pe ba aspirant. Peut-être mutoko sayo teke yonde serviteur makasi ya kalembelembe te. Kalembelembe za usine. Za usine. Za pépinière. Tika nzamba bimisa mususu. Ndenga bofanja boko mepe makasi. Boko mepe na niveau ya baoy bakenda bakoma ba passer pe bolé quand même. Ah tika nzamba fula binoko. Fula bino. Fula bino boda la makasi puisque tozo sale guerre na mutu te mais biso mitema na biso za pembe. Nous voulons servir le Seigneur. Un point très. Nous voulons nous mettre au service ya bana na zamboy. Lelo bazo matabazo kita na via pass. Moni mutu azo tambula na mikatano na mikumba na motem azolo kanene sunga ye. So zo yesuke pa basala nzamba basala na bazo sala ba vantir. Bazo kamata munjima baba ndo kumanipuler ye na ba vantir. Même nzambe na lola akokote la biso papa. Quand il voit fo ya mitema na biso. Dieu existe. Na mboko ya Congo, na mboko ya Ishas, na Afrika oyi. Nzamba oteleme. Dans la Bible. Les maîtres de la servante, voyant disparaître l'espoir de leur cœur, se saisissent de Silas. Même yo, mutunyo soalela kasima na yo, tika na poko ya lelo intérêt na yesalanini, ebunga. Azalaka noko na yo, bisoto zoka nisa noko ya député, nzoka nde asimbe etwale na yo ndezo salaye. Étoile na yo nzoka ndende salaka ye. Biso tozo kanisa noko a commerça ya makasi. Nzoka nde étoile ngweza ya yo. Awo zo kelele même sika ofande zate. Papa leki nzoka nde succès ya papa leki za étoile na yo. Tika intérêt na ye lelo katana. Amen. Et disparaître. Amen. Abamba na nase. Akoma mutu pamba. Yo pour retrouver Valérie ya Bumutu. Akoma mubali no ya butu. Akoma mwasi ya butu. Po yo se retrouver te. Nyonso meka esimba kate. Nzoka nde grande sere na binu. Mubali no ya butu.
abelisa ko ba hemorrhoid ye nani plus azali ndenge nazo te yawo Yesu abimele yata na mubumutu boy bambule atambata tangelanga parole de Dieu se saisirent de Paul et de Silas bakangi Paul na Silas et les traînèrent sur la place publique devant les magistrats. ba memi bango na place publique liboso ba magistrat Ils les présentèrent aux prêteurs ba présenter bango na basambisi en disant: ba lobby ces hommes troublent notre ville. batoy bazo troubler mboka na biso Ce sont des juifs baza ba yuda qui annoncent des coutumes qu'il ne nous est permis ni de recevoir ni de suivre. bazo te ya ba coutume oyo epesemele biso nzele te ata toyoka ata yango ata tolanda ata yango À nous qui sommes romains, biso oyo toza ba romain s'il vous plaît coutume ezalaka relative na origine ya mutu coutume ya bangala eza ya baluba te ya baluba eza ya bakongo te bandeko wana bazo akize ba Paul que ce sont des juifs mais voilà que bakomi na mboka na biso na Rome bazo banda koteya ba coutume na bango au bazo oblige biso tolanda nzoka nde biso toza ba romain biso ba romain toza na lolenge na biso na yebite na famille o ya bino na modelo ya bino lolenge na bino za lolenge nini ba romain bazeki na ndenge na bango ba yuda pe bazeki na ndenge na bango ya bino ndenga famille bino za ndenge nini hôtel de coutume peut-être les na bande ozomi tuna me ambozo te na teme balani to monike e ko balani kola pambula yo bazo akize ba Paul bali baza ba juif bazo ko te biloko ba juif ao bien aimé ngai nazo te kutima mboka na ngai yawe te ngai nazo te ya makambo village na ngai te mais je prêche Christ la parole de Dieu yo pe le rozoya koya na lolenga ya mboka na yo te biso nyosi foto se conformer na liloba na nzambe oza le romain oza le juif oza le grec il faut nyonso ya ba origine na biso kweya totika liloba na nzambe sala nini emata oyo bible loba ndo sengeli na minito esalema na vi na yo biso toza batu te ya ofangi boyono ndenge ni bazo bobuska epa na biso edala abote au toza suna epa na biso te epa na biso komi lolenga ya bible na yebisaki bande ko quelque part je crois que na telemele ki libala wana pe salema te j'avais un serviteur là alingani na fimo ko l'église on a laissé faire ça bulingwa batu il était sérieux papa na sepeli na bala mwana mwasi bo encadrer bis to ba ni ko encadrer bango ba komi na niveau moko il faut bima na famille ba mwana mwasi ne biso bango bokeni leda bakei leda baso zonga ba yelinga rapport papa toke to kanga lupango na famille so ya ba mwana mwasi ba yibisi bango avant to yamba bino bokeni bosomba kitambala sika fulani obakanga ana mutu na masanga boya bozo pese biso masanga nde jour ya kanga lupango après yo mobali ozo bimisa fulari ya sika fulari ya sika wana yo mobali ozo simba kote mo biso famille ya mwasi tozo simba kote mo mwasi kwa telemi na katikati Debite so ozolanda toko kamata sizo to pesi mwana mwasi akati fulare na katikati yo mobali ozo etenyi okenango obombe etenyo ane vina binomba ya mariage biso pe famille ya mwasi to tukali na etenyi to kubomba mpe vina biso mobimba ya mariage nde na sima oyo pesi biloko obali mwasi tele baye papa tale kote tokei so fulare ya mwasi ya sika obalata namte mobali alata fulare te fulare za mwasi spirituellement zo symboliser nini mwasi so mwasi wana yo mobali oye ko bala mwasi ezane toke kozwa fulare asika na famille ya bato so bazoka mwasi azoka mata akaboli na katikati seka mika boli yo mobali obali ndamu odala nango famille pe batika na ndamu obali te
que bino mibale mobali na famille bokozala na contrôle likolo ya mwana mwasi oyo. Alors sikoyo atopesi biloko ya libala mais etenya ya fulare batikala nango. Puisque biso tozali sanse soki toye kobala tozo fulare mobimba. Soki ezalaki ke basimbi fulare bakamati nyonso bapesi yo j'allais adhérer. Mais etenyo ezotikala wana okozwango mokolo nini? Nabengi mwana mwasi nebiseke kende kosola na famille na yo. Yebisa bango pasteur na biso pratique wana ekoselema te. Tozoka topesa biloko ya libala. Soki baza d'accord te libala ekozala te. Oyo aza mosali ya Nzambe akoya kobala kitenya ya mwasi te. Asa sanse kobala mwasi 100% na mobimba. C'est Bible dit que l'homme quittera son père et sa mère. Si l'homme qui vient verser la dot, on lui oblige de quitter. Mais maintenant, c'est lui pour qu'on vienne payer le prix. C'est lui qui vient payer le prix. La Bible l'oblige de quitter totalement son père et sa mère. Maintenant, toi, pour qu'on vienne payer le prix. Lero mwana mwaseka yebisi famille balobi lukuta yebisa pasteur na bino asaka na te weza famille za makambo ya bukoko na biso ye nane o changer makambo utuma na biso batu nyonso esalema bongo koko na bino za na bitenya bitambala ya bandi famille mbo babala azana bidamba wana kaka yonde okende mobimba mwana mwasa mona inetu black na ba en tout cas si tu n'es pas en mesure de convaincre ta famille en tout cas zele mobali muswabala yo. Et on a niet et salamate. Mubala bale ne mwasi mususu. Sasa na bana. Nona mwasi pa tikala ko ina tapengwa na yake ndana yi. Ça c'est quelle coutume? Fongola miso ma sœur. Il faut yeba uti na famille nini. Bodana ba pratique nini. Ukodana bo vangisa satana na kati na libota la binobo yebite. Weza satana mo bimba bozo loger na kati ya famille. Jini ni obana basi fo badala nango. Amen. Alléluia. Oyebi makambo na zote peut-être ko trouver ngo trop dire mais c'est la loi ici. Na kalembele mbozo monao. To présente kalibana kangalu pangute. Na to so yeba. So ko mun to telemisi ba to aw. C'est que facture esili. Peto pambula kalibala nyongote. Ah on a kalembele. Ça c'est moi. Tu veux être ici, il faut vivre bongo. Woka si papa na sena sali moi geste pour présenter bisote, pour présenter binote. Parce que kangalu pango eza biblique te. Pe yo mwana mwasi, kondi makanga lupango te. Quand on dit kangalu pango, parce que bana basile no baza pressé. Ya ba mwana yepeke bakangele lupango, yepe komina mutu. Oza pressé na nani. Vina yo sala course na nani. Ndengo zabo, il faut vivre pour yo moko. Bible do bana mukanda na Romain. Celui qui mange, mange pour le Seigneur. Celui qui ne mange pas, il ne mange pas pour le Seigneur. Oyo pa liya ka misuni, ale misuni pour le Seigneur. Oyo liya ka ndunda, aliya ka ndunda pour le Seigneur. Muto liya ka pona muninga azate. Soki nazui pona ngai, pe pona lukumu na Nzambe. Juru na zana ngote, eza vi na ngai na Nzambe. Ko compare ka vino na mutu te. Na esprit na yoko micha na guerre wana te. Oko yoko baby se vino pamba. C'est pourquoi soyez naturel. Ozanango, ozanet ozanango te. Juno kozala nango te, muto koyeba te kozangi puisque même les rozala nango mila isakate. Koyeko fanda l'église te ya tapage, tapage yango na kelembele. Nelo unini. Kochaka vina yo na danger te. Obanda ko se comparer na muninga. Qu'il faut sentir. Là, on est dimanche, ce qu'on va lobby. Ce qu'on fait, ce qu'on moutunaye pas lek. Bakoyo kangai. Ba nani bakoyo kayo. Ba oyo yo komema. Uke na bangu nanda kuno yali. Ba po ba fanda kabada ba témoin na yo. Po ba betra oyo maboko. Ndenga to fanjao. Soko bali.
au balipone yoke yo moko. Kalembelembe, ça bouge en quoi? Ceux qui ont un voyage, et bouge kalembelembe na nini? Vina ye, ya ye, pe ba ba zongao, et bouge vina nini? Oy ba somba mituka, échange, mutu na mutu azo vivre pour lui-même. Soko salaire, et kozala ya yo moko. Kanga lupangu eza normalité. Kanga lupangu ça veut dire quoi? Kanga lupangu. Lupangu ni c'est que mutu zoya ko kanga lupangu, c'est le monsieur là qui vit avec sa famille. Bayenet veut dire bazo ko bloquer, ko fermer, ko kanga clôture quoi, ne peut pas comprendre. Ba ko kanga barrière. So barrière nini bazo kanga? C'est que yo mwana mwasi, oyo ba ye wana, lede bazo pesa mwa $20 wana. C'est que ba kangeli yo na kacha lupangu. C'est que na lupango bakangelo wana. C'est que okobi malibanda te, pe mubali musoko kokota te. Puisque okangami na lupango. Tu deviens prisonnier. Alors il y a bato belao, bakangelo bango mapango. Ozeli esimbite. Mubali muso aya bala yo. Mais mubali ozo balo. Azo yeba teke yo na lupango bakanga. Pourquoi tu veux te rendre esclave ya mutu? Ce qui mubali koki ko bala yo ayambala moko bala yo kende. Que koye neti bandeko oza marchandise te ou il faut pas payer sa compte si ko yupo comme ça na pesa mo compte pour être kamate et dans la kayangai. Non, tu es une personne, tu dois être libre. Parce que yebite on nzambe na lo ko bongisela yo lobby. Lelo mutu mo akotelema mais oyebite après lui mususu ya koleka ya koya. Okoki nanu te, laisse-moi qu'on soit en relation, mais ne viens pas voir mes parents, car les parents sont sacrés. Les parents, quand on les voit une fois pour toutes. Lisez la Bible. Même Dieu, quand il est descendu pour verser la dot pour son église, Christ à la croix, il a dit, tout est accompli. Ça veut dire qu'aucune dette. J'ai tout accompli. C'est-à-dire que Jésus a payé le prix dans sa totalité. Tolungwe wana. Lere batinde Eliezer. Akende ko bana Rebecca. Bible doba akende kinabilo unyosu ya kokoka. A versé une fois pour tout. Tozozonga wana. David yakeyi. Pour bana Mikala. Mwana ya Saül. Basengi ye facture ya dot. Yene biso sans prépice. Prépice veut dire. Lere basirikoncisa amwana. On m'a dit poso balungola ya sexe ya mobile. C'est ce qu'on appelle prépice. L'aide David ya kena anda kwa Saul abal. Saul a zoe bisege kende na mboka ya ba Philiste ba ennemi ya Israël. Oyelanga sans prépice ya ba soda. Pour qu'il savait que les Philistins soient incirconcis, oui ou non. C'est ça net kende kanga ba soda ya mboka ya banguna o circoncis ba soda wana sang. Oyelanga ba prépice. Quel est ce militaire là mukolo akutika lo prépice na yo kate. C'est que alanda Matteo zama kambo mabebo yenazo kambo mulimu yozozo angana ndeka bunsoto landa Matteo. C'est que ça sous-entend quoi? C'est que David il faut aboma parce que pour être prépuce il faut aboma soda puisque y a soda pe. C'est que soda il faut de la yandeni il faut aboma ye. Ça veut dire kende ko bunda boma 100 personnes. Alors, pour nous, au bon 100 personnes au longi témoignage, nous avons des prépices na bango. Liba les a etumba. Mutozo ko il faut bunda, il faut coca. Soka kokita tika. S'il n'est pas capable de tuer 100 militaires de Philistins à Salanini, frère tika. Et David, pour prouver son efficacité, au lieu d'amener 100, au lieu d'amener 50 comme avance, alors que il a apporté 200 prépices. Nasaka chena lipek. Ezo tanga makila. Akoti na lupango wa roi. Na yepone ozomwasi na ngai. Wapi bilo otosenga kiyo. Akamatisak na mesa asopi. Bobanda otanga. 1, 2, 80, 90, 99, 100, 101, 130,
150. Oh, mais David, il te senga, il s'en. Botanga. 200. Atuni bango. Yakolo beza. Patunyo subabeti maboko. Wow, ozamu bali. Bakamachu mikale bapesiye. Mena tangu Saul atikalisima ya kopesa David mikale. Abandi sikoi ko conspirer contre David. Pour bomaye. Azo sana ba plan pour boma David. Chaque fois qu'il montait ses coups contre David, Dieu épargnait David. Parce que David a dit na nyongo moko te na famille wana. Ke baba banda kokotela bazolela yo ban pona nzungu ababo ilo etikalaka. Valere ya mwana eza valere ya nzungu te. Mwana bazoli oyo lobi akoza le ministre. Bazoli ya mwana pona nzungu pona nini? Bazemi ezosopana pona liputa moko etikalaka. Liputa eza combien? Moi sabande osopa bazemi na bu mwana nyonso. Pona nini parce que tata mwasi moko azoloba loba. Biloko esengeli kote yango église. Esengeli ba jeune ba yeba. Komema vina lo yengete. Mukili ebanji na yote, mukili tokutango. Edana makambo esengeli olande logique ndenge ezo senga. Ba jeune alelo balingi presse trop, parce que batu balingi prestige, batu balingi via na prouver baninga. Kolingo prouver baninga. D'ailleurs tekane bisebini ni chose. L'homme le plus fort de la terre, l'homme le plus puissant du monde, l'homme le plus puissant du ciel et de la terre, c'est celui qui est caché. Pourquoi Dieu était toujours puissant? Puisqu'on ne le voit pas. Puisqu'on ne le voit pas, tout le monde a besoin de lui. Quand tu te caches, tu caches tes affaires, tu deviens efficace. Si tout le camp ya Liban, comme même on a tapage te. Ba famille to uchi mukili to fandi. Nano longi angote. Mama na bino longa ki angote. Papa na bino lelo zana vinini. Ba yayeno baza wapi. Bazana témoignage, bazana vinini. Nini ya sika yo zo bando esalama na famille na bino te. E ba leka liboso no basuka nango wapi. Pourquoi on changer pété aux autres pays stratégie musu ya komemela vie ndesiko encore mikolo na Facebook na WhatsApp il faut vraiment kanga publier na parce que fit nous ba billet ya 100 wana bien boaka toi monde entier ba utuko bala leya olanji te otana Facebook te baba leya samedi baba leya tina end baba leya wana succès bana ya mikolo balingi tapage ba sentir ngai kende belisa kende umela bota mibali bota basifande kimavangisa libalango pendant 20 ans mukilenji mayo mukili ozomono oyo mukili ya mitema mabe oyo mukili ya kintoki oyo mukili ya mutozola kisayo elongi mena motemelo omususu mitema mabe lungwe na bapakanu lelo ezatine église mitema mabe ezatine kati ya basali ya Nzambe. Est-ce que moi j'ai encore à m'exposer? Tina basali ya Nzambe bazokele mutu mutema mabe bana na Nzambe ba maman église bazokele yo mutema mabe. Pourquoi t'exposer? Parce que actuellement tu ne connais pas qui est ami et qui est ennemi. Yebisaka mikolo muninga na yo ya sole zanani. Pe mungu ne zanani. Mungu na yeba na kate, muninga yeba na kalisusu te. Raison pour laquelle keba sikoy. Telema likolo. Ozo kande ko sala prière, na yebite, bitumba na yuko de kotela ki wapi, e koteki mukolo nini? Jour de mariage. Jour de dot. Jour de cérémonie. Na 96 to pamboli libala moko na tembo j'étais 96 oui na tembo na bandundu l'église na biso a tembo na tangwana bande ko le frère baleka serviteur
serviteur célèbre de l'église. Lere wana lunde zo fula. Dollar na tembo. Amen. Dollar na tembo. Ba mbongo donc masekite. To pamboli libal babanji opesa bakado. Babanji opesa bakado. Leur mariage est sil. To sambele bakado, to banji ko déballer bakado. To koma boye, bazo uta carton moko bambala bien là. Batia mwana popi na kati. Mwana popi wana banatia ka leçon ya mwasi. Pe na kati ya ka leçon batia linge na makila ya règle. Nde kado bayi opesa mutu. Tibi nane ko sele lo kwabo. Asala nguna motema nini? Mais nde kulera bani. Aza ana mbongo aza ana biloko. Mais lera bani ko vivre ba problème na mariage. Bombo iba betango joni. Nga fona zo ba cadeau hein. Fona zo ba cadeau. Cadeau nini ya malongeza asuna mukila na via passion. Na via passion. Bunda mi suffire na ndenge na yo. Ozo fungula ba breche mususu. Oyo kukotize memo muto luka yo azoyote. Ayi kunyika yo flesh. Nini ya malonga ba cadeau eza combien? Ba to bazo ni lelo cadeau ya kwa. Na kati wana. Oyo ko bande vina yo yo mo otena propre. Ato banyina nzungu moko. Opesa motema ne pas na Nzambe. Nzambe ne muto apambula abato. Pourquoi il faut vivre dans les lois abato? L'église là, ba uclitiste bazali lo l'église. Akonyika yo flesh na mariage no pamba. Fumu tokota na banyongo, mariage na ngai. Mariage na yo ezaya Yesu na église te. D'ailleurs mariage Yesu na église, na tuna yo elo oyebi pourquoi Yesu ufane kulusu. Yesu ufele libala. Libala ndelo ebomaka moto. Babumele Yesu nini? Libala nene église. Mariage na ngai. Frère okukufa. C'est bakonyika yo. Même makamuno simple. Kozo bunda na mutu te. Eza vie ya bino mibale. Bo bande pe na Nzambe ndenga boko bandela. Lobi ya mutu Nzambe mutu yebaka. Na mukilawo tout est vanité. L'essentiel na fonde pe foyer na ngai. Na de pe na bana na ngai. Lobi pe Nzamba kusunga ngai pe ndenga usungela ngai. Mukolo Nzamba kulungula ngai na mukili na koleka. Vedete ya mukili azalaka te. Kalikile batu nyonso banyingisa mukili basuka ndenge nini. Ba Saddam Hussein basuka wapi? Ba Gaddafi basuka wapi? Pune siteke ba o wana. Kolinga te unyingisa mukili na ndenga ya o epate mutu. Mukili ndeko ko epate yo Nzamba mono mama. Bayembi kantika. Mateyo eteyo. Mateyo esunga yo. Attends la dernière minute où se ressaisir. Pourquoi nous devons te perdre? Pourquoi faut bande libale au bande kobota bande na ba malformation? Pourquoi faut kobota kizengi? Pourquoi kobota bababa? Famille bino bababa bazalaka. Pourquoi bande kobota bababa? Moi ne faut comme baba, comme baba pour nani? Cantique s'il vous plaît. Baba,
kukufungola beba ulojika bwena dimwaba Yesu kukufungola beba ulojika bwena dimwaba Je me souviens dans le Beloko, puisque ça me vient, que son âme repose en paix. Mon pauvre beau-père, Papa Bokilo Nangai, Sakoufa, malheureusement, jour Ngai Nage Koubal. Moi, je me suis marié, j'avais des moyens, parce que je faisais l'unda, j'avais des véhicules dans le Beloko. Oui, au Bali, moi, Nangai, tout, mes conditions, pour ça, le mariage, il y a tapage. Jour où Lingo Bala, qui est le pasteur de Tchelibino, ah, mais pour les nabi, Naza Mukolo. Ça, le tapage. Olonzamba opambola bino ukosala ukosala tapage na trouvé pango direte soto prière ka bona bandal fandi en église dimanche dera communiquer avec alobi frère François koleka sera ole OK ndiko basisi makamunyos bazofuka matozo pambola libala basambeli so tous frère vraiment boy kaka to sidisipe na matina mutu kana kendako surtout banji vina biso vraiment omoni libale zambala moko ba frappa ka pemba la mona bite ngana sepele na banda bongo maintenant ba oy ba frappa na biso quand même soko tali ka mozo mona que quelque part différence des années lelo soki na lobi na sala tapage na ko tali bala tapage lelo na ko fête anniversaire ya biloko mususu ko banda na kutumola mokilité ba famille to ucho ezali makambo ebele ce sont des conseils to pese même bana na biso. Vous comprenez après. Qu'est-ce qu'il avait vu? Mukolo à Santaka. Il y a des tapage. Songolo n'a pas la basala nini. Baya. Mais il y a des bakoyawan. Mili munyo sabat bakoyawan. Vous avez mis tes manabang. Vous avez à mesure, na force à prier. Il y a au supporter ango. N'a besoin de ça le prier. Bako de la babete yo flèche mukolo nini. Ya mutozo kote libale na malade. Nazana besoin ça le prier. Yo zanga papa okufela mama na bumwana. Tika Yesu a défendre. Yo tika na bana veva. Yesu a na papa ya bana na yo. Mutu nyonso akoye sima ya mwana na yo. Ayena motema mabe atana libala ya mwana. Nzambe na lona kutana na ye. Ayamba moto na zambe. Lelo moto na zambe zopela. Sana prier. Mutu nyonso akoya na fête na yo ya mariage. Jour ya remise à dot. Azantoki. Zaba panza ye. Zaba kuga ye. Zaba détruire ye. Je le prier. Sala prier mutu nyonso akoya mema na jour ya makambo na yo ayena mupepe mususu jugement na zamela de na ye mote tumba misala na ye
Oyebi na vie. Tika na peso toli. Même bablo ba mariage coutumier ba o fo mungwa o fo ntaba ya ba mama. Yo za mama mukolo mwana. Babali mwana na yo. Bande onoba ye o mungu obo. Même ataba luke lamba no wana. Kama tapesa bango nyoso. Bozo. Me botika mwana na ngai azala kimya. Elamba seko sipero sezanini. Lelo siku mwana wana kia pambula. Akusumbelo kombie. Koele na bango mungu te. Koele na bango ntaba te. Je vais vous dire quelque chose. Je vais exemple à Nzambe. Bible dit que Dieu a tant aimé le monde. Comme il aimait le monde, il a livré son fils unique. Nzamba Kabi pour sauver. Même s'il faut tout laisser, laisse, sauve ton enfant. Pas soi, il y a pas besoin. Bah il y a pas d'autres papa. Les a combien? $1000. OK, bande onangai. Bokabola. OK, ndebolia. Mais bopambula mwana nangai. Vous savez, je vous jure, dimanche, tu sais prière. Na bimi bazwingana ende otekele ke pa. Na lekele une église mo parce que na teke na des églises. Lele kana zokota na moni prophète mo kwa za musali anzamba uta intérieur. Siku mwene jitu. Aya ipate inviter une église wana. Nde facile homme. Zamba lobelinga ka lero yawo. To lekbenda ni pembeni. Abandi ko enimere na zo mona bono. Mais na so azwebisanga ke nzamba azwebisanga simba bomba. Bakubungisa yo mingi. Me bakolonga yote na tuni Nzambe pona ni batu muso bazobunyiso balia mbongo na yo biloko na yo balia na mone ezolobela yo alobi simba bomba pe koba kosalela batu nyonso babunyisa obolamu biloko amukilo zo mono ekolobela yo tika bazwa batika bana na yo yebisa bangbozwa ya uzingozo elamboyi zwa lata ngai Nzamba opesa so no pesa na tena pesa na motema beti na sepela kabela yo uzaya ya nangai zo elamba mwana nanga sala nini lata Afrika zama be kindoke koli bazo baby sabavia bana batu na babilo ozomono na bande kuna yo motema mabe bamuni ba yo ya bana bazo réussir bakulinga ba baby sela bango avenir boko kana na dana bezo sala prière mutu nyonso atala yo misu mabe na famille mama lek tata moise noko ya ntoki mupanga tobona yo amuna Nzambe moto nyonso akolaka na misa mabe lelo muna Nzambe zolandela yo lelo moto na Nzambe zolandela yo moto lelo moto na Nzambe zolandela yo nyonso akolaka na misa mabe oya lobaka maloba mabe likolo na ngai nyonso atambola na moko na ye na kombo na ngana moko na ye nyonso alingaka telenga na resi Zana prier Opanga na tabelandela azala mambula Kintoki ya fami mutu alibanda azala connaissance azala camarade Nelazo ya mamoto na Nzambe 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 Zana prier Panga na tabekata Moto zikisa Melona zo tambola Melona zo nyata Feu Lobo wa mobali likolo wa moto makanise simba Nzambe na pokwa wa susi nange zake zukeda na mutu moko afandela matrice na yo ozo tambula boza mwana muke nzo ande oyebi te basiba bebi so libu muke okobota te oyebi na ote frère po asiba beta yo flesh moko kena mugili yo simba mwana te nzo ande oyebi na yo te papa afanji peke pa zo bake ya osalelo ote azanzambe te tika na prière ro na zo salelo na pokwa ata koko na yo yenda baby savi na yo flesh na ye zongela ye atana cimetière place bakunda ye mutu nyonso abwakele o mauvais sort a profiter lors d'une cérémonie ata ya collation nda profiter ka kota na vie na yo kanga étoile na yo zala concentré tika na pokwa Yesu ya Nazareth oyi biso to belelaka
C'est lui qui a compassion des âmes. Puisqu'à mon comment famille à tata na bino bazo nyoko la bino. Amoni comment famille à maman na bino bazo nyoko la bino. Des âmes tindi le boy. Onyoko mi mingi. Tika Yesu pa côté la yo. Lokola bango ba mona kike yo zana papa kolobela yo te. Ba moni yo mwasi otikali yo moko na bana. Nde bali basaka je vi abana. Ba bosani ke Yesu pa azalaka. Amen. Tika na pokwa. Soke na koko moko afanda na zoto na yo. Pona ye azolo bakoko sale loko te. Je lui donne l'ordre. Je lui intime l'ordre. Lokola Paul na Silas. Batalaki ndeko wana. O batu moko bakamata esprit bachana vine po banyokola ye. Ba Paul batale ba le au nom de Jésus-Christ que nous prêchons. Libérez ndeko na poko ya lelo. Au nom de Jésus-Christ que je t'ai prêché. Esprit nyos ya famille na yo. Esprit nyos ya membre ya famille na yo. Azala ya côté ya papa to ya côté ya maman. Zala concentré, évitez distraction. Le boko na nzambe zobi miso na kati ya libulu. Amen. Tika makanisino simba nzambe. Dans le silence, là, Dieu est en train de faire des choses. Na moment où nzambe zo opéré bato zolungu la bamaladi na libumu. Tika masque nyosu banati sayo. Il y a échec. Masque. Il y a beau toutou. Il y a ma déception. Kokutana kanami bali me babala yote. Et panzana. Et panzana. Feu. Moto. Tala koma maske zo sika na elongi no sikoyi. Tala koma Yesu zo fongo la vino sikoyi. Tala koma Yesu zo fongo la vino sikoyi. Maske nyoso ba finyika yo. Flesh nyoso ba beta na libumu na yo. Osopa ka bazem. Ato bali obotate. Nyoka bachana sa libumu. Nyoko bachayo na libumu. Nyoka woya yamba moto. Nyoka yamba moto. Nyoka yamba moto. Tika ye. Tika ye. Nyoko yamba moto. Nyoko bachawa yamba moto. Nyoka yamba moto. Nyoka yamba moto. Wazozika. Fe. Nyoka nyosu na nzoto na yo. Wamela kabana. Oya mela kabana. Oya suisa kayoni bumu. Oya suisa kayoni bumu. Mota! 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 Wakazika! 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 Esprit nyoso ya nyoka na nzoto na yo. Esprit ya nyoka na zo pesordre. Yo esprit ya nyoka. Yo esprit ya nyoka. Esprit ya serpent. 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 Mata. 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 Mata.
Zala concentré. Yoka. Yoka. T'as l'air de te prier. Nazomo ne plus les mois serpent. Ezola isamana sal. Ezana epele ya batu. Bachabangu banyoka na zoto. Pour mela kaye santé. Pour nyoko la kaye. Esprit ya nyoka. Esprit ya nyoka. Esprit ya nyoka. Nanzoto yo. Esprit ya nyoka. Esprit ya nyoka. Esprit ya nyoka. Yo muli mwa nyoka. Yo muli mwa nyoka. Yo muto nyoko la kaye. Moto. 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 Fais. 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 Moto. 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 Kozosika. Nazo mon esprit ya koko na yawa. Esprit ya koko na ye. Alona nyokawa. Yo koko na ye. Yo kazala concentré. Soki na famille na bino boza ana totema ya banyoka. Olota quand même nyoka na bandoto na yo. Osanta quand même na nzoto no ndire nyoka bushaka. Tika na pokwa ya lelo. Eda la délivrance na yo. Eda la délivrance na yo. Nyokwa na bima. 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 Nyoka nazotumbama. Nyoka zotumbama. Nyoka. Nyoka. Nyoka fami. Nyoka fami. Mata. Mata. Onyoko liye mi. Onyoko liye. Na fongoli. Na fongoli. Azika. Fais! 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 Singa nyosu bakanga yo na makolo ekatana. Singa bakanga yo na makolo ekatana. Singa bakanga yo na makolo ekatana. Mata! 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 Fais! Moto na Nzambe pela. Moto na Nzambe pela. Moto na Nzambe pela. Moto na Nzambe pela. Na Nzambe pela. Loboko a mobali likolo a mutu telema zala concentré. Outi musika. Osali biso confiance. Oye kolanda Nzambe kalembelem. Ozolingo échouer pona nini. Soke dana mutonga moko maladi batuba yo même na pongi. Dengo tambula boza déjà maladi mo se développer na nzoto yebaka te. Ya mona ba infection mususu yebaka mutu na makolote. Tika na pokwa lelo. Nzambe na bakisi o même pharmacie amukile zanga abikisa yo. Zala concentré. Maladie nyos. Maladie nyos. Musala Nzambe mo na kati ya liboso ya boutique ono.
maladie nyos ya kindoki ya molili ba kyste ba myome ba douleur ba ventre ba hémorroïde douleur ya mukongo maladie ya misu maladie ya mutu feu. Jésus-Christ te guérit maintenant. Amen. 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 Maladie nyonso ekende. Bima. Maladie ya mulili ekende. Amen. Maladie ya kindoki ebima. Amen. Ma infection chronique ebima. Ebima. Ma infection ebima. Feu! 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 Bima. L'infection. Faiblesse sexuelle kende. Bima. Hémorroïde kende. Feu! Feu. Présence ya basi ya butu. Présence ya basi ya butu. Présence ya mibali ya butu. Mibali ya butu. Place ya babalisa yo. Ah. Ozobima. Mobali ya butu. Yo mobali ya butu. Yo mobali ya butu. Yo mobali ya butu. Yo mobali ya butu. Yamba moto. Yamba moto. Yamba moto. Mobali ya butu. Puissance sur mari de nuit. Ayamba feu. Ayamba feu. Ayamba feu. Ayamba feu. Mwana zo mwana. Feu. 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 Puissance ya mari de nuit. Amen. Bima na fina ye. Bima na fina ye. Bima na zoto. Ah namona kiyo. Obande obomba mat. Namoni yo. Ozo zika. Ozo zika. Ozo libere mariage na ye. Ozo libere libana na ye. Na tumbi. Yo nani awe bima kende. Namoni yo. Kamba moto. Sor. Bima. Kende. Kende. Feu. Bele la moto na zambe na zoto na to sambe le nom de Jésus. Nzamba zo kango le bisona ba masque de vieillesse. Méthode la ba pauvreté. Pauvreté. Blocage échec balatisa yo lokole lamba. Même na kati na misale bisika baninga bateka yo teka kate. Bisika baninga bazwa yo zwaka eza nini? Moto na zabelandela. Pauvreté, échec. Souffrance. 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 Chômage. Blocage. Blocage na misala. Fungwama. Finanga ye fungwama. Nagot pengana. Échec nyoso na vie. Échec nyoso na misala. Na lipota. Échec bima.
moto na nzambe osopela. Le feu de Dieu, le feu de Dieu, le feu de Dieu, le feu de Dieu. Ta jeunesse bobola, ya pasi yawe, imposa balati sanga, na pokololo, esosika, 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 ça brille. Le feu de Dieu, ce qui t'a, nom de Jésus, ce qui t'a, la violence et l'humiliation, la souffrance, la pokololo, la molili, Fais!